HP Media. Joseph, Nzambe oyo asalaka alliance, babengi ye Nzambe ya Israel. Nga mpe nake koluka ye, ye mpe asala na vie na nga. Ma sœur, omona Nzambe ekosala na vie na yo. Nabengisi yo motu, makambo oyo osimba te. Nabengisi yo motu, omona clair te na vie na yo. Nyonso ozosala eza baéchec sur baéchec, nyonso ozosala eza bablocage sur bablocage, nyonso ozosala makambo ezosimba te. Yaka na monta na solution, yaka tosambela. Ma sœur, yo motu malade ekota na nzoto, ezala AVC, ezala diabète, ezala soki malade nini, Yesu abikisa yo. Même oyo barein esali boye, yaka tokosambela Nzambe. Nzambe akobikisa, Nzambe akopambola yo. Yo mpe moto olanda na YouTube, kohésiter te kobenga yaya, benga, tokosambela Nzambe, tokota baprière e loboko na Nzambe eotasama na vie na yo. HP Media. Balona blocage, balona freinage, balona paralysie, balona malade ya sucre, diabète na vie na yo, oke déraciner yango. Balona kozanga kobota, ozwaka bazei, bazemi esopanaka, okende hôpital, bamona eloko moko ya malonga te. Mais yaya, eza na eloko moko diable alona kati na yo, eza na influence moko diable alona kati na yo. Bolamu ya Nzambe, ntango oyaka na vie ya motu, yango nde ezalaka finition ya vie ya motu. Yango ozosambela, ozoloba na Nzambe eke oyo nyonso balonaki na vie na nga, nazokende kodéraciner yango na pokwa ya lelo. Yaya, papa Eliki, atosambeli ya kombo na Yesu. Otomboli micro na yo, ozosambela au nom de Jésus. Yawe, naye kodéraciner nyonso oyo diable alona kati na nga, ya baéchec, ya bamaladi, ya badécouragement, ya blocage. Nabandi kodéraciner, nabandi kodéraciner, nabandi kodéraciner nyonso eza ya diable na famille na nga. Nabandi kodéraciner, nabandi kodéraciner. Sœur, banda kodéraciner. Frère, banda kodéraciner. Yo moto ozolanda nga, nayebi problème na yo te. HP Media. La chaîne qui vous édifie. Au Seigneur, Nzambe apambola yo, Nzambe apambola papa, Nzambe apambola mama oyo Nzambe apesi occasion ya kolanda biso na pokwa na lelo na émission na biso oyo tobengi Montant de Solution. Naza kaka lelo ngai moko te, naza na bandeko oyo tolekaka na bango toujours na kati ya prière. Yo moto ozolanda ngai na moment oyo, yeba eke Nzambe aza na bomoi, Nzambe azali Nzambe oyo asalaka, Nzambe azali Nzambe oyo apambolaka. Ndeko na ngai, kozapper te, Nzambe akopambola yo, Nzambe aosunga yo. Na nsima ya mateya na biso to ya exhortation na biso, tokokɔta moment ya prière mpona kosambela Nzambe. Lelo nasepeli elongo toparler sur la fidélité de Dieu. Et pourquoi la fidélité de Dieu? Nzambe na biso azalaka fidèle. Na lombango, bazwili biso mokanda na psaume 100, verset nango 5. Papa Elikia asungi biso na lecture. Nzambe apambola yo. Psaume 100, verset 5, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Car l'Éternel est bon, sa bonté dure toujours, et sa fidélité de génération en génération. Amen. Que Dieu soit loué. Nzambe apambola papa Elikia. Bien aimé dans le Seigneur, Bible ezoloba, David alobi ke car l'Éternel est bon et sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Yo moto ozolanda ngai na pokwa lelo, nalingi nayebisa yo ke Nzambe aza fidèle. Nzambe oyo tozosambela, Nzambe oyo tozoluka butu moi, aza fidèle. Amen. Eza na bato oyo na kati ya Bible bavivaki fidélité na Nzambe. Nzambe aza mwana na moto te mpo ye abongwama, mpo ye achanger. Soki David azoloba ke car l'Éternel est bon, donc c'est-à-dire David na vie na ye. Avivaki fidelité ya Nzambe. Amen. David avivaki fidelité ya Nzambe parce que, bien aimé, oyo Nzambe akanaka kosala na vie ya bato, soki Nzambe alobi akopambola yo, akopambola yo. Amen. Soki Nzambe alobi akobikisa yo, akobikisa yo. David atali bisika oyo Nzambe azwaki ye. David atali bisika oyo Nzambe alokotaki ye. David alobi eke: car l'Éternel est bon et sa bonté dureront toujours et sa fidélité de génération en génération. Ma soeur, mon frère, Dieu est fidèle. Dieu est fidèle. Amen. Nzambe aza fidèle na maloba na ye. Amen. Nzambe aza fidèle na bapromesses na ye. Nzambe aza fidèle na oyo ye azoloba to azokana kosala na kati ya vie na yo. Amen. Yango David akanisi, alobi: non, l'Éternel est bon et sa bonté. Donc, c'est-à-dire, tout au long ya vie ya David, avivaki bonté ya Nzambe mpe avivaki fidélité ya Nzambe. Bible ezoloba na biso boye ke liloba na Nzambe ekoki koretourner epai ya Nzambe te soki yango ekokisami te. Amen. Donc elingi koloba te, oyo Nzambe alobaka, yango asalaka. Amen. Nalingi nayebiso, moto ozolanda ngai na poko ya lelo, eloko nini oyo Nzambe aloba mpo na ntina na yo? Eloko nini oyo Nzambe aprometa yo? Eloko nini oyo Nzambe alobaki akopesa yo na année oyo? Nalingi kaka nayebiso yo, moto ozolanda nga, Nzambe aza malamu. Amen. Nzambe azali Nzambe oyo apambolaka. Amen. Nzambe azali Nzambe oyo asungaka. Amen. Nzambe oyo alokotaki David, David oyo azalaki kobokola bameme, bataba, bangulu, bangombe. Nzambe ake kolokota David mpo na kotia mafuta ya royauté likolo na mutu na ye. Malgré bitumba nyonso oyo David arencontraki na vie, yango oyo apeshaki te ke bilaka na Nzambe to maloba oyo Nzambe aloba likolo na vie na ye ezanga kokokisama. Amen. Yango alobi ete Nzambe aza malamu. Yaya, bolamu ya Nzambe na vie na yo, yango nde eza définition na kati na vie na yo, eza définition ya suka. Bolamu ya Nzambe, ntango eyaka na vie ya moto, moto avivaka toujours miracle ya Nzambe. Bolamu ya Nzambe, ntango eyaka na vie ya moto, moto alongwaka na kati ya humiliation. Yango David alobi que l'Éternel est bon et sa bonté durera toujours et sa fidélité de génération en génération. Nalingi nayebi so, ma soeur, nalingi nayebi so, mon frère, mobali no aza fidèle te, mwasi na yo aza fidèle te, bana na yo baza fidèle te, le seul moto aza fidèle eza kaka Nzambe. Soki Nzambe alaki yo na vie, soki yo Nzambe akani kosala na vie na yo, moto moko te akoempêcher ye, moto moko te akoempêcher bolamu ya Nzambe eza kokokisama na vie na yo. Yaya, eza na bato oyo Nzambe apambola na vie, eza na bato oyo Nzambe aranda bango bariches. Soki otali Abraham, Nzambe alobi na Abraham, le Dieu là qui est fidèle, elle avait aussi promis à Abraham que: Abraham, je te bénirai, Abraham, je rendrai ton nom grand, Abraham, je ferai ceci, ceci, ceci pour toi. Ezali te kindoki ya famille na yo, ezali te sorcellerie ya famille na yo, disons, nde ekoki koempêcher Nzambe akoka kosala te na vie na yo, to fidélité na Nzambe ekoka te kotalisama na vie na yo. Nzambe alobi na Abraham, Abraham ake na Egypte, awangani mwasi na ye. Mais yango elongolaki te bolamu ya Nzambe likolo ya vie Abraham. Bien aimé, oyo Nzambe alakaka yango nde asalaka, oyo Nzambe alobaka yango nde ekokisamaka. Yango alobi ete naza na nsima ya maloba ya basali na ngai mpo nayeba kokokisa yango. Ma sœur, Nzambe aza fidèle. Mon frère, Dieu est fidèle. Fidélité ya Nzambe ekoki kotalisama na maladi, na baproblème oyo yo ezotungisa yo, na makambo ezomarcher te na vie na yo. Yaya, namona mutu moko te oyo ase confier mpa na Nzambe, namona moto moko te oyo atalela ekulusu ye ayokisama soni. Baye nyonso oyo batalela Nzambe, Nzambe apambola bango. Baye nyonso babelela Nzambe, Nzambe ayoka bango. Soki David akomi ntina niveau ya koloba eke Nzambe aza malamu, parce que elingi koloba ete David avivaki bolamu ya Nzambe na vie na ye. Na ye koyebisa yo lokola prophète na Nzambe, yo kokufa te, yo kovivre bolamu na Nzambe likolo na vie na yo. Soki ezalaki na maladi oyo ebomaki bato, soki eza na maladi oyo ebomaka bato na famille na yo, soki eza na maladi oyo ozobela ke bato babike ebikaka te, mais je viens t'annoncer le Dieu là qui est fidèle jusqu'aujourd'hui apekisaka, jusqu'aujourd'hui apambolaka, jusqu'aujourd'hui akoki kosalela yo oyo mokili kosalela yo te, akoki kopesa yo oyo mokili ekopesa yo te, akoki kofungolela yo baporte oyo mokili ekoki kofungolela yo te. Yango liloba na Nzambe elobi ke car l'Éternel est bon et sa bonté durant toujours et sa fidélité de génération en génération. Ma soeur, mon frère, soki okangami na Nzambe wana, soki ozotalela Nzambe wana, même bana na yo, même bakoko na yo bakovivre fidélité na Nzambe. Nzambe aza mokosi te. Abraham avivaki fidélité na Nzambe, Moïse avivaki fidélité na Nzambe, Abraham avivaki fidélité na Nzambe, Joseph avivaki fidélité na Nzambe. Malgré Joseph aloti ndoto, mais ndoto na ye ememeli ye baproblème, akei kose retrouver na kati ya prison. À des fois oyo ozolanda nga, oza na baproblème, ozoyeba te bisika nini oyo yo okoki kosa sortir na baproblème na yo. David alobi: je lève mes yeux vers le montagne, d'où me viendra le secours? Nzambe oyo aza fidèle, lisungi eutaka epa na ye. Bible elobi ete azali lisungi oyo ezangaka te même na ntango ya pasi. Bien aimé, Dieu est fidèle. Génération na yo, génération ekolanda na nsima, parce que na Nzambe ozosalela, okovivre fidélité na Nzambe kose manifester na kati ya vie na yo. Yango nalingi nayebisa yo na pokwa na lelo, ma sœur, maladi wana ebomo te, problème wana eleki Nzambe no na makasi te, makambo oyo ezosimba te na vie na yo. Yango David alobi ete avec Dieu nous ferons des exploits. Nalingi nayebisa yo, Nzambe oyo aza fidèle, elongo na Nzambe wana tokosala baexploit mpe akoniata banguna na biso. Nzambe apesi biso pouvoir ya kotambola likolo na banguna na biso, apesi yo pouvoir yango. David alobi ke ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Je te dis que tu es puissant. Amen. Je te dis que le Dieu là, il est le tout puissant. Amen. Je te dis que ton problème là, kindoki ya famille na bino oyo ekanga yo, oyo ekanga kobota na yo, oyo ekanga misala na yo, oyo ekanga promotion na yo, oyo esalaka ete makambo emarcher te na vie na yo, yango eleki Nzambe na makasi te. Nzambe aza likolo na nyonso. Yaya, oyo mokili ekoki kopesa te, oyo mokili ekoki kosalela yo te, Yawe Nzambe aza na makoki ya kosalela yo, ya kopesa yo, ya kobatela yo, ya kopambola yo, ya kokangola yo, ya kolongola yo na kati ya kindoki ya famille, na kati ya molili, na kati ya bablocage, na kati ya bafreinage, parce que il est fidèle, parce que il est Dieu. Babengi ye l'Éternel Dieu. l'Éternel des armées, le Créateur de toutes choses. Nzambe oyo apambolaki Abraham, Nzambe oyo apambolaki Joseph, Nzambe oyo apambolaki David, kolongola David na kati ya bahumiliation ya famille, kotombola ye. Ce Dieu là, il est fidèle. Amen. Il est fidèle. Amen. Je répète qu'il est fidèle. Amen. Donne-moi une amen bien. Amen. Le Dieu là, il est fidèle. Amen. Nzambe wana alemba na eloko te. Lokola Nzambe wana alemba na eloko te, nalingi nayebisa yo ke likambo na yo, yo moto ozolanda ngai na pokwa lelo, Nzambe pa olemba nango te. Amen. Opesa nga amen abe yaya. Amen. Même ata yo moto oza na ndako, okoloba amen. Amen. Mon frère, ma soeur, tout ce que toi tu fais dans la vie, makambo ezosimba te, solution eza kaka epai na Nzambe oyo aza fidèle. Amen. Aza fidèle na bilaka na ye. Amen. Afidèle na maloba na ye. Amen. Aza fidèle na oyo aloba mpona ntina na vie na yo. Amen. Bible elobi oyo ye alakaka, yango nde ekokisamaka. Amen. Oyo ye alakaka, yango nde apesaka. Amen. Nzambe alaka yo nini? Nzambe alobaka akosala nini na vie na yo? Jesus. Yo moto ozolanda nga, omimoni okomi na suka, omimoni keno esili. Lobi mwana mwasi mwana France abengi, alobi: "Papa, na miboma, na miboma, nalandaki na YouTube, papa, na miboma parce que nao comprendre te." Ngai nayebisi nabi kokufa te, o okufa te. Amen. Likambo na yo eleki nango Nzambe na makasi te. Alléluia. Nzambe wana afidèle. Jesus. Nzambe wana atambolaki na badisciple, aza fidèle. Amen. Nzambe wana atambolaki na Abraham, afidèle. Amen. Nzambe wana asalaki na vie ya Joseph, afidèle. Amen. Nzambe wana oyo alongolaki roi wana na kati ya kiti ya bokonzi, amemi ye na zamba, roi akomi olia matiti, roi akomi moto ya liboma, alongoli ye na kati ya zamba mpo na kozongisa ye na royauté. Le Dieu là, il est fidèle. Amen. Nzambe wana oyo akotisi yo na 2021, le Dieu là, papa Elika, il est fidèle. Amen. Oyo asalaki lobi, aza mpe capable ya kosala yango na vie na yo. Amen. Yaya, bolamu ya Nzambe soki eye na vie na yo, moto moko te, ezala bandoki ya quartier na bino, ezala bandoki ya famille na bino, mutu moko te aza na fungola ya kokanga bolamu ya Nzambe likolo na vie na yo. Nazoyebisa yo, yo moto ozolanda nga na pokwa lelo, bolamu ya Nzambe ekokota na ndako na yo. Amen. Bolamu ya Nzambe ekota na vie na yo. Amen. Bolamu ya Nzambe ekolanda bana na yo. Bolamu ya Nzambe ekolanda bakoko na yo. Amen. Oyo etambolaka te na vino ekotambola. Amen. Oyo esimbaka te na vino ekosimba. Amen. Au nom de Jésus. Amen. Yaya, David alobi: "Car l'Éternel est bon et sa bonté dure toujours." Amen. Bolamu ya Nzambe ewumelaka. Soki Satana asali yo bolamu, bolamu wana ekozala na courte joie, mais bolamu ya Nzambe ezali libela na libela. Amen. Bolamu ya Nzambe ememaka succès, bolamu ya Nzambe ememaka guérison. Alléluia. Bolamu ya Nzambe ememaka victoire. Alléluia. Bolamu ya Nzambe ekosala yo ozala mutu mais ozala mokila te. Amen. Ozala moto ya liboso mais ozala moto ya suka te. Amen. Bolamu ya Nzambe ebimisaka mutu victorieux to victorieuse. Yango nalingi nayebisa yo, problème oyo ekanga yo ya kozanga kobota, ya kozanga bana, ya kozanga mosala, maladi oyo ekota na nzoto na yo, na ntongo na lelo, na pokwa lelo, nalingi nayebiso, pardon, et que Dieu est fidèle. Alléluia. Dieu peut te guérir. Amen. Dieu peut te bénir. Amen. Guérison ekota kati na yo. Amen. Nzambe akokangola yo. Amen. Parce que il est fidèle. Amen. Aza fidèle na bilaka na ye, aza fidèle na maloba na ye. Alobi na mokanda na Nombre. Alobi naza mwana na moto te mpo nabongola makanisi na nga, naza mwana na moto te mpo na changer maloba. Omoni bato balakaka yo yango. Bible ya na raison alobake: "Maudit soit l'homme qui se confie à l'homme, mais béni soit qui se confie à l'Éternel." Moto oyo ase confier epa na Nzambe azali lokola nzete oyo elonami penepene na ebale, même na ntango ya kokauka, ye apesa toujours makasi na vert. Yaya, soki ose confier epa na Nzambe, soki ose confier epa na Nzambe oyo aza fidèle, Nzambe wana koyokisa soni te, Nzambe wana korejeter yo te, Nzambe wana kozala Nzambe na yo, Nzambe wana kozala Nzambe ya bana na yo, Nzambe wana akozala mpe Nzambe ya bakoko na yo. Je te dis des choses vraies. Alobi: "Maudit soit celui qui se confie à l'homme." Yo se confie epa nani? Parce que Nzambe afidèle, yaya, Nzambe afidèle. Dieu est fidèle. Dieu est fidèle. Amen. Et tu vivras la fidélité de Dieu dans ta vie. Amen. Yo moto ozolanda nga na pokwa lelo, yaya, fidélité ya Nzambe, Nzambe balukaka ye. Soki otali même na Bible, David alukaka Nzambe. Amen. Yango na obengiso lelo samedi oyo, kozanga te na prière na biso ya Montagne ya Solution. À des fois na ndako okoka osambela te, soki olingi osambela boye okoka te. Yango nabengisi yo samedi oyo de 8h à 12h na campus. Yaka na intendance na campus. So okomi kaka kota morgue ya campus, obengi biso, tokoki koindiquer yo place tosambelaka. Tobengi yango Montagne ya Solution. Yaya, olingi yo vivre fidélité ya Nzambe, zala moto ya mabondeli. Bible alobi ete baoyo base confiaka epai na Nzambe, Nzambe ayokisaka bango soni te, Nzambe atikaka bango te, Nzambe abwakisaka bango te, Nzambe ayokisaka bango soni te, yaya, parce que Nzambe afidèle. Bato nyonso na Bible bavivaki fidélité ya Nzambe. Ebongo yo vivre fidélité ya Nzambe te mpo nini? Naoloba na yo moto ozolanda nga, sœur, frère, ndeko na nga oyo mabala nyonso ozwaka emarchaka te, basi nyonso ozwaka esimbaka te, mibali nyonso ozwaka esimbaka te. Yaya, yaka oluka Nzambe. Nzambe wana aza fidèle na maloba na ye, Nzambe wana afidèle na bapromesse na ye. Ce Dieu là akose manifester na kati ya vie na yo, parce que yo okovivre fidélité na Nzambe. David akomaki roi na Israel. Nzambe ti lelo aopambola, Nzambe ti lelo aotombola, Nzambe ti lelo aopesa kobota, Nzambe ti lelo aopesa misala, Nzambe ti lelo aokamusa bato. Yango Nzambe aokamusa yo, ndeko na nga. Tolingi tokɔta na prière, tolingi tosambela, parce que mission oyo eya mission ya exhortation et prière. Tokɔta na prière. Yango nabengisi yo, yo mutu na ndako okoka kosambela te, yaka kosambela na biso na Montagne ya Solution chaque samedi de 8h à 12h et de 8h à 12h. Ndeko na nga, kozanga te. Okomi na montagne ya campus, na intendance, otuni kaka morgue ya campus. Banuméro na biso eza affiché, eza numéro ya prophète. Kohésiter kobenga te, ozwa nga moko. Napamboli bandeko nyonso baobenga na Brazzaville, napamboli bandeko nyonso baobenga libanda mboka, napamboli bandeko nyonso baobenga na Kinshasa mpe baoyo bazoyaka prière. Ndeko na nga, batémoignage ezali. Ndeko moko Lisete alandanga makambo oyo Nzambe alobaki na ye ntango aye na ngomba, akei amoni yango kokokisama na vie na ye. Yo mpe lokola ozolanda nga, soki oye na montagne oyo ya Solution, oye kosambela na biso, oye na baproblème na yo, olobi ete ngai mpe nakei na vivre fidélité ya Nzambe wana, Nzambe oyo asalaka alliance na baabraham, Nzambe oyo asalaka alliance. Na bajoseph. Nzambe oyo asalaka alliance, babengi ye Nzambe ya Israel. Nga mpe nake koluka ye, ye mpe asala na vie na nga. Ma sœur, omona Nzambe ekosala na vie na yo. Nabengisi yo motu, makambo oyo osimba te. Nabengisi yo motu, omona clair te na vie na yo. Nyonso ozosala eza baéchec sur baéchec, nyonso ozosala eza bablocage sur bablocage, nyonso ozosala makambo ezosimba te. Yaka na monta na solution, yaka tosambela. Ma sœur, yo motu malade ekota na nzoto, ezala AVC, ezala diabète, ezala soki malade nini, Yesu abikisa yo. Même oyo barein esali boye, yaka tokosambela Nzambe. Nzambe akobikisa, Nzambe akopambola yo. Yo mpe moto olanda na YouTube, kohésiter te kobenga yaya, benga, tokosambela Nzambe, tokota baprière e loboko na Nzambe eotasama na vie na yo. Yaya, tolingi tokangi miso na biso, tolingi tosambela. Bisika oza na ndako, yo ozolanda ngai, soki oza na bana, benga bana bakota na salon. Soki oza na chambre, kanga chambre na yo, tolingi tosambela. Ozwi attitude ya prière. Soki omoni okoki kofukama, ofukami. Soki olingi, omoni ke okoki kotelema mpo pongi ezwa yo te, ça dépend na heure yo kolanda biso. Yaya na ngai, otelami, ozosambela epa na Nzambe. Yoka sujet ya liboso. Bandeko na oyo na plateau, tozobeta maboko, tozosambela Nzambe, ozokende kopesa Nzambe merci. Nzambe oyo abateli yo mokolo ya lelo, Nzambe oyo apesi yo pema na bomoi. Mingi oyo olamukaki na bango na ngonga oyo bakomi te, babengami bibemi, mais Nzambe abateli yo, mais Nzambe abateli nga, abateli liboto na yo. Ozokende kopesa merci. Tosambeli na nkombo na Yesu. Aleluya. Lève ta voix, prier au nom de Jésus, l'Éternel Dieu Tout-Puissant. Nzambe alola, Nzambe ya Israël, Nzambe na nguya, Nzambe na kokamwa, au nom de Jésus, l'Éternel Dieu, naye kopesa merci. Nzambe oyo opesi nga pema, Nzambe oyo ozobatela nga, Nzambe oyo ozosunga nga, Nzambe malamu kolo, napesi yo merci mpo na famille moko ezolanda nga. Napesi yo merci mpo na famille moko oyo ezolanda ngai, mpo na mama moko, mpo na sœur moko, mpo na frère moko oyo azolanda biso. Nzambe alola, Nzambe ya Israel, Nzambe na nguya, Nzambe na kokamwa, au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus. Tombola mongongo, sambela au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yawe Nzambe alola, Yawe Nzambe alola, Yawe Nzambe ya Israel, Yawe Nzambe akokamwa, napesi yo merci. Nzambe ya libota na nga, Nzambe ya bana na nga, Nzambe ya bandeko na nga, Nzambe na ngai, zwa lokumu Seigneur, mpo ozobatela sœur moko, mpo ozobatela frère moko. Yaya, zwa micro na yo, tombola yango, etuta monoko na yo, tombola voix na yo. Tozocontinuer na prière, tozokende kosambela epai na Nzambe. Tozosambela mpo na ndeko moko azolanda biso. Ndeko wana aza na besoin amona loboko ya Nzambe na vie na ye. Nayebi te loboko ya Nzambe na badomaine nini oyo azoluka. Na bamisusu bazoluka na baguérison, Nzambe abikise na sida, Nzambe abikise na diabète, Nzambe abikise na paralysie, Nzambe abikisa ye na problème ya rein. Yango tozobondela epai na Nzambe. Otombola voix na yo, ozoloba na Nzambe ke Nzambe asembola loboko na ye, lokola azali Nzambe oyo asalaka na mosika, lokola azali Nzambe oyo asalaka na penepene. Nzambe wana akoka koyeba kosala na vie ya famille moko, na vie ya frère moko, na vie ya sœur moko oyo akolanda biso na Kinshasa, oyo akolanda biso na Poto, oyo akolanda biso soki wapi. Nzambe amona ye, Nzambe asimba ye, Nzambe apambola ye. Prions au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus de Nazareth, Seigneur, Yahweh na ngai, Nzambe alola, Nzambe oyo osalaka na mosika, Nzambe oyo osalaka na penepene, au nom de Jésus, Seigneur, nasambeli, sembola loboko na yo likolo na famille moko oyo ezolanda biso. Oyebi problème na bango, molili oyo elati bango, blocage oyo elati bango, freinage oyo elati bango. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Robosaka bakorosha na kombo na Yesu. Loboko na yo, Nzambe, esembolama. Loboko na yo esembolama na vie ya sœur moko, na vie ya famille moko. Molili disparaître au nom de Jésus. Yes, yaya, toni tosambela. Bible elobi. Dieu cherche un homme oyo akotelema na brèche mpona kointercéder mpona libota na ye amoni ye te. Mais biso lelo oyo toza na kati intercession, bien aimé, montant de solution oyo eza intercession ya miracle. Amen. Biso tozocroire na miracle. Amen. Yango nalingi place yo ozali. Bible elobi que le ténèbre ne régneront plus jamais. Amen. Na Isaïe 9, tozosambela epa na Nzambe, tozokende kochasser molili nyonso oyo elata vino, oyo elata famille no. Omona makambo clair te, bato bakoma koyina yo, obimaka basolo na nzoto, obimaka basolo na monoko, ata osukoli, ata otie parfum, baodeur ya mabe ebimako kaka. Yo moto olanda nga, Nzambe aza capable okangola yo. Eza misala ya molili, eza misala molili, eza misala molili, mon frère, eza misala molili, ma soeur, eza misala molili, ndeko na nga. Ozosambela epa na Nzambe, ozoloba na Nzambe eke molili nyonso oyo elati vie na nga, oyo elata famille na nga, oyo elata vie ya bandeko na nga, tozobengana yango na kombo. Kombo na Yesu Masiya, molili nyonso na bafamille, Nzambe, molili nyonso na vie na ngai, na vie. Au nom de Jésus, l'Éternel Dieu, molili nyonso oyo ezolekota na kombo na Yesu, nabandi kobengana molimo molili, molili nyonso oyo elata famille, oyo elata famille ya sœur, oyo elata libota moko, oyo ebundisaka ndeko moko oyo azolanda biso. Au nom de Jésus, na kombo na Yesu, molili tika mabota, molili bima. Bible elobi molili ekorégner te, que les ténèbres ne régneront plus jamais. Le ténèbre ne régneront plus jamais. Que les ténèbres et disparaître. Au nom de Jésus. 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 Bien-aimé, mutu oyo aleki Nzambe na makasi adi. Amen. Pesanga mela bien bozala motu. Amen. Mutu aleki Nzambe na makasi adi. Amen. Nzambe ya makasi. Amen. Tala mutu lokwa Eli liboso ya baprofete ya Bale, Eli asambeli, moto ekiti. Jésus. Etumbi baprofete ya Bale. Mais Eli akangi mbula banda 3 ans, mbula ebeta te. Eli asali makambo ebele na Nzambe, mais ekomi na tour ya reine wana, Eli akimi. Donc c'est-à-dire mutu aleki Nzambe na makasi ate. Amen. Nzambe a makasi koleka problème no wana. Amen. Nzambe a makasi koleka bandoki ya famille na bino. Nzambe a makasi koleka baoyo batelema na vino. Nzambe a makasi. Pesanga amen. Nalobi Nzambe a makasi. Amen. Yango ozosambela epa na Nzambe, ozoloba na Nzambe, Nzambe anokisa mbula, mvula, je dis bien mvula ya makala ya moto likolo ya bangunda na yo, baoyo baobundiso, baoyo baozangisa kimia. Mbula makala moto enoka likolo na bango. Bondela na kombo na Yesu. Nom puissant de Jésus. Nasengi mbula ya makala ya moto na nkombo na Yesu. E Nzambe na bomoi, o Nzambe. Au nom de Jésus de Nazareth, Yawe Nzambe alola, Yawe Nzambe ya Israel, Yawe, mbula ya makala ya moto enoka, Seigneur, likolo ya banguna na nga, baoyo bazobundisa nga, baoyo baozangisanga kimia, baoyo baobundisa sœur moko, baoyo. Abundisa frère moko. Mbula makala moto enoka likolo na bango, enoka likolo na bango, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yawe Nzambe alola, Yawe Nzambe alola, mbula makala moto enoka likolo ya banguna na nga, enoka likolo ya banguna ya famille oyo balanda biso, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yes, tosambela epa na Nzambe. Bible elobi: tout ce que mon père n'est pas semé sera déraciné. Amen. Eza na makambo, toza na biloko oyo monde ya ténèbre elona na vie na yo. Balatisa yo elongi ya mibali, okóma na bamasque de vieillesse, vie ya bana na yo ebeba, vie no ebeba, nyonso yo osala eza koavancer te. Ata obandi na capital ya 10 000 $, sukasuka fo ti okita ti na 100 $ mpe okangi. Me moninga oyo bobandaki na ye, abandaki na fond ya mokie, ye amati. Yaya, eloko nini yosala? Ozoyebisa Nzambe ke mutu nyonso oyo akota na vie na nga, oyo akota na nzela na nga, na olimbise te. Yaya, bisika ozali, zwa mopanga ya molimo. Ata oyo ayaka na bandoto na yo mpo na kocombattre yo, ata oyo atelemelaka yo, ata oyo abimisa maloba ya mabe likolo na yo, okoma komona bainfluence ya maloba wana, akoma kolakela yo mpe ozomona lokola bilakeli wana ekomi kozwa place. Yaya, kondima makambo wana te. Ozebisa Nzambe: oyo nyonso akota na nzela na nga, oyo nyonso akota na vie na nga mpo na kocombattre nga, na pokwa ya lelo nazotelemela misala na ye, nazobebisa yango bio. Kombo na Yesu Masiya. Olobosaka na kombo na Yesu Masiya. Yawe Nzambe alola, Yawe Nzambe ya Israele, oyo nyonso akota na vie na nga, na kombo na Yesu, oyo nyonso alingaka kobebisa ministère na nga, alingaka kobebisa barelation na nga, oyo nyonso ozobeta maboko, ozosambela, au nom de Jésus, nabandi kodétruire, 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 na kombo na Yesu. Oyo nyonso akota na nzela na nga, ezala baboti na nga, ezala banani, nayeba bango, nayeba bango te, na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Alléluia. Tozosambela. Yaya, ndako na yo ekóma nde aéroport ya bandoki. Ndako na yo, nayebi famille moko, biloko nyonso balambelaka na bwa biloko te, to bandoki baya kovandela baprovision na bango. Yaya, ozoloba na Nzambe: Nzambe, ndoki moko te akozala na pouvoir ya koagir likolo na vie na nga. Atake yo Nzambe oza fidèle, atake yo Nzambe oza na bomoi, ndoki moko to aza na pouvoir likolo ya vie na nga. Banda kotelemela yango, banda koprier au nom de Jésus. Yawe Nzambe alola, Yawe Nzambe ya Israel, na kombo ya Yesu, ndoki moko te aza na pouvoir ya kokota na vie na nga, ya kokota na ministère na nga. Ndoki moko te, eza na famille na nga, eza na famille oyo ezolanda biso na pokwa na lelo, na kombo na Yesu. Yawe Nzambe alola, Yawe Nzambe ya Israel, Yawe Nzambe na nguya, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, Yawe, nabebisi yango, Yawe, nabebisi yango, Yawe, nabebisi yango, Yawe, nabebisi yango, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Misala nyonso ya molimo ya bandoki, na bandi kobebisa yango na kombo na Yesu. Échoué, ebebisama na kombo na Yesu Masiya. Yaya, ozokende sikoyo kodéraciner makambo oyo omonaka na vino mabe. Ozopikola yango, opikola yango na libala na yo, opikola yango na ndako na bino, opikola yango na vie ya bandeko na yo, opikola yango na santé na yo. Ekozala sida, balona sida na nzoto na yo, balona sida na santé na yo, balona sida na kati ya makambo nyonso ozosala. Pardon. Balona blocage, balona freinage, balona paralysie, balona malade ya sucre, diabète na vie na yo, oke deracine yango. Balona kozanga kobota, ozwaka bazemi, bazemi esopanaka, okende hôpital, bamona eloko moko ya malonga te. Mais yaya, eza na eloko moko diable alona kati na yo, eza na influence moko diable alona kati na yo, hein? Bolamu ya Nzambe, ntango oyaka na vie ya moto, yango nde ezalaka finition ya vie ya moto. Yango ozosambela, ozoloba na Nzambe eke oyo nyonso balonaki na vie na nga, nazokende koderacine yango na pokwa ya lelo. Yaya, papa Eliki, atosambeli ya kombo na Yesu. Otomboli micro na yo, ozosambela au nom de Jésus. Yawe, naye koderacine nyonso oyo diable alona kati na nga, ya baéchec, ya bamaladi, ya badécouragement, ya blocage. Nabandi koderacine, nabandi koderacine, nabandi koderacine nyonso eza ya diable na famille na nga. Nabandi koderacine, nabandi koderacine. Sœur, banda koderacine. Frère, banda koderacine. Yo moto ozolanda nga, nayebi problème na yo te. Na monde ya ténèbre, naye kopikola yango. Napikoli maladi, napikoli diabète, napikoli kozanga, napikoli sécheresse. Na déracine blocage, na déracine freinage, na déracine blocage, na déracine tout, na déracine obobosa chaka bakolobose. Au nom de Jésus, nabandi kodéracine baforce nyonso ya monde ya ténèbre, ya blocage, ya freinage. Napikoli, Nzambe na nguya, bamaladi nyonso na libumu na nkombo na Yesu Masiya. Halleluya. Yes, yaya, oyo nyonso diable asemaki na bino ezala néanti na nkombo na Yesu. Amen. Nalobi ezala néanti na nkombo na Yesu. Amen. Tosambela, ozoyebisa Nzambe. Nzambe apambola sœur oyo alandi biso. Amen. Nzambe apambola famille oyo elandi biso. Amen. Nzambe apambola frère oyo alandi biso. Amen. Nzambe apambola mpe jeune sœur alandi biso. Nzambe apambola étudiant oyo azolanda biso mpona bafrais académique na ye. Nzambe apambola baorphelin na baorpheline oyo balandi biso. Naye nayebisa bino ke Nzambe apambolaka. Amen. Nayebisa bino ke Nzambe asungaka. Amen. Nzambe, Nzambe ya bana bitike. Amen. Tosambela mpo na bango, Nzambe apambola bango, loboko na Nzambe eza likolo na bango. Prions notre Jésus. Na kombo na Yesu Masiya, Nkolo Yesu, nabeleli yo na famille, Nzambe, napamboli. Au nom de Jésus. Napamboli frère. Yawe Nzambe alola, Yawe Nzambe ya Israel, nasambeli. Nzambe ya likambo. Pambola ndeko alandi biso. Pambola baveuve, pambola baorphelin, pambola baétudiant oyo, pambola baétudiant oyo. Nzambe pambola bango, Nzambe pambola bango, Nzambe pambola bango, Nzambe pambola bango, Nzambe tombola bango na kombo na Yesu. Aza problème na misala, Nzambe sunga ye. Yesu ya koseko na kombo na Yesu. Yo moto oza maladi, bisika ali, simba kaka bisika oyo oza maladi na bino te. Kosimba TV so mpo oza na foi na yo moko, osimba TV etali yo selo kondima na yo, mais simbaka bisika oyo oza maladi, n'importe quelle maladie obela. Ngai na osambela Nzambe. Yaya, soki ovivre miracle ya Nzambe, kobanga kobenga biso te. Benga na banimero eza affiché na ba ya télévision na yo, mpe zwa adresse oyo bazobimisa wana na Montana, place tosambelaka. Oya tosambela Nzambe. Nazoprie, simba bisika yo ozali, bisika ozobela, na kombo na nguya na Yesu Kristo. Nzambe na miracle, Nzambe oyo otambolaki na Abraham, Isaac mpe Jacob, le Dieu de mon père Titi Kabalu, je prie au nom de Jésus. Moto nyonso oyo alandi émission oyo, kobanda na président de la République ti na basoda, Nzambe bamona loboko na yo, miracle. Na Nzambe etalisama na vie na bango. Amen. Père oyo aza malade, molimo ya guérison elocaliser ye bisika azali. Amen. À vivre guérison, Seigneur. Amen. Père oyo aza na problème ya finance, je ordonne, natindi na ange ya finance akende na banque céleste. Alléluia. Seigneur, à répondre na bato bana besoin finance. Amen. Soki ondimi amen na ndako bisika oza, miracle na Nzambe esopere na vie na yo. Amen. Père, nasambeli ata maladi oyo elalisi ye na mbetu, aokoki kotelema te, bakende na bopito ya ndenge na ndenge, baresultat ezomonana te. Bible elobi ke liboso na nkombo na Yesu mabolongo nyonso ezofukama. Maladi wana fo efukama liboso ya nkombo ya Yesu. Maladi wana fo etosa nkombo ya Yesu. Napesi mitindo na maladi wana, etika nzoto na yo, ezala sida, ezala bamyome, ezala tiber, ezala soki nini, etika nzoto na yo, ezala paralysie, ezala problème ya barein, etika nzoto na yo. Mboto na Nzambe elokalize bisika ozali. Soki otelemaka te, telema. Soki oliakaka te, senga biloko ya kolialia. Nzambe na nga asala na vie na yo. Seigneur, pambola mboka Congo, pambola émission oyo na kombo na Yesu, amen. Amen. Ok, gloire à Dieu. Seigneur, topesi ye Nzambe merci, Nzambe oyo abandaki na biso émission biso ekomi na suka. Nzambe apambola papa Elikia, Nzambe apambola yo sœur Evodi, Nzambe apambola yo ndeko na ngai aza na régie kuna, Nzambe apambola yo, Nzambe apambola papa Charlie, Nzambe apambola bandeko nyonso baolanda biso. Tobengisi bino samedi oyo na de 8h à 12h na Montana Solution, yaya na intendance. Na ndako okoka kosambela te, yaka kosambela na biso. Okosolola na mosali ya Nzambe, mosali Nzambe akobondela mpo na yo. Bandeko oyo bazoya baotemoigne deja monene ya Nzambe. Soki oye, oyoka témoignage ya sœur moko Lisette, alandaki mpe kaka na télévision, amoni loboko ya Nzambe. Nzambe oyo tosambela aza Nzambe oyo asalaka, aza Nzambe oyo alobaka. Tika Nzambe apambola yo. Kohésite kobenga te, moto olanda émission oyo, benga. E samedi yaka de 8h à 12h. So okomi na morgue ya campus, obengi biso kaka na se wana, morgue likolo, biso na se, place tosambelaka. E Nzambe akopambola yo. Na campus kuna na intendance babomaka bato te. Moto azoyebi soki babomaka bato, eza mama lokuta. Yaka kosambela, bato tozalaka ebele yaya, même plus de 50 000 personnes bayaka koprier, hein? Nayebi so plus de 50 000 personnes bayaka koprier, bayaka basamedi mosusu. Omona kutu boluki place ya kosambela, bozwi te, me bato mosusu yango kosambela ntina banzela oyo bato balekaka. Tala nde bato bazwaka koluka Nzambe. Cette fois-ci baémission ezoya, tokobanda kolakisa bino ba image, comment les gens prient là-bas na montagne, mpo elongola bato mosusu kobanga. Tika Nzambe apambola yo, yo moto olandi biso. Topesi bino mbote na nkombo na Yesu. HP Media. La chaîne qui vous édifie.